koloba nzambe bon moi seko oya bakoko na biso ekotika la seko na kombo ya nzakomba na kombo ya mvidele mukulu ya bankambwa na kombo ya yepowa pe na kombo ya bakota nyonso plus ou moins 449 tribus de l'homme noir où ils ont réuni toute l'Afrique, les autres communes dans 54 pays. Par rapport, il y a des ordres, il y a des communauté internationale et l'Union européenne, à jouer au Tchabiso, pour que ce n'est pas tous se retrouver. Les autres choses, il bilan général, il y a parcours autoroute 2017, 2018. Déjà que 2018, toujours quand on a mon PPSI, la clairvoyance, ça veut dire que je kangolama. Tolingi to déloger baza bolognon stoupé na milimo na bango ya mbindo o bazali ko bomba na kata ba chambre secrète. To ba ida 2018 on mona ba sirène, on mona ba cadavre, on mona biloko ebele. O ba to sala na misala ya koloka baninga po bazaka toujours likolo baninga. Ba misu baza ba PD, bazo yiba ba chaleur baninga, ba misu baliaka batu, ba misu ba melaka ba makila batu. Il y a un autre lobby qui est battu à Mbongo, bazali na kati Afrique, mais battu mususu Mbongo ane za malamu te, ezali Mbongo, il faut attendre sa makila battu po yaza na Mbongo. Puisque so totali makambu ya magia koleka battu e utaka pa ya ndele moko babenge pape d'Avignon. Azaka na Rome. Azaki na nguma moko ya mulai e nguma wana azaki na 8 mètres. Et yazalaki par semaine il faut que nous ayons 8, il y a 8 ans, ayo boire na chambre wana pour ngumali ya bango de façon essentielle mbongo. Que kotala esusu ke makambu o bato bazo la magie ya kobimisa bambongo na kati ya mokili bazo zwa sexe ya basi. Ya on toujours multiplier contact et alimentation à planète Vénus mais à planète Jupiter. Parce que côté ce qu'on a babozindo to bande la tsasko ke mutu mwindu planète Vénus non esprit no azala kuna babengi mama koko nzinga azali la reine de tous les reines. So to lobito sala invocation ya ko invoquer kwa bimela biso c'est que il faut tous na ba flair to tanga ba flair wana faut tous na ba élément ko to réunir na table d'alliance ya bondeko obiso to tonga nae. Kasi pona Congo na biso ebonga to Afrique momba azala libéré. Bakoko bazali kotinda biso pe ko obligé biso et c'est to ke na lié à lutendeli. Lié à lutendeli ezali lié d'alliance et tonga maki na 1922. C'est que na 1922 ba mindele bakanga ekimbangu bachaki na tono babwaki na fleuve Congo ba soudé tono bakanga on libanga munene po akufa libela mais bakoko na biso o to benga ba esprit de l'homme noir bazaka na kati ya ya fleuve Congo ba bimisa ikimbangu wana ba bimisi na tono ba tindike ko fleuve kimbanga telemel ko la fleuve pe atambola ki banda lutendeli tina port ya Marsavco akekutana ba premier vicariat o bazaki na première église catholique o salamaka tant Kinshasa tongama ki puisque to ba ke Kinshasa tongama na 1882 kuna na Kitambo mais église batongaki na Sainte-Anne et pas ko Congo bilanga mpama to ba ko Congo bilanga mpama ba mindele ba yaki ba batizaki na kombo Saint Sébastien mais azali esprit ya mai parce que yem kazo réunir bolingo na biso na ba Brazzavillois c'est to ba ke Brazzaville azaka parti à Congo donc to bi ke il faut to kende na lié saint wana ya 1922 na lutendele to ba de ya ke kimbangiste se préparer libérer ba site nyonso ya bakoko parce que bana bakoko bazoya to yaki na ko mangongele to zaki ndambu bochele biso pression ko kala ki biso to ko mate siko to zo sangisa batu to voyage ko ba million to kota siko place ne mino bobo ya po soki 1 million de personnes to kite mino na nkamba to vito yo chuma cercueil to kota la nani oyo akoboya soki 1 million de personnes to kite mino to yo to vito zo ke matadi mayo ko to bloquer ba force négative nyos tout délivrer mon kill. Où est le mal puisque nzambe obino bo sambela ya yeju nyon sous passe na passe. To yebisi peuple congolais nyonso tout et senga na biso to tika lo sambo robenga makila yezu etanga tala mboka ndenge zo zika pe peuple na biso zo kufa partout bwana ni po lo sambo na biso eza ko loka mboka makila etanga sko to makila zo tango zo lela pona nini c'est que lo sambo ya kobenga makila yezu etanga ezali kindoki mais il y a inconscient ba to miso ndoki mais yo yeba ka to zo tambolo koma waya waya nzokande ozali patron du monde. Si vous contrôlez le caoutchouc, on va noter que le caoutchouc, après ça, pine, on va faire ma campagne. Puis on va foutre
ba taxe pour yon tozo bimisa caoutchouc yango to esko na transformation la politique puisque to dit que politique o ba konjalelo ba memela biso ezali politique qui manga lo ke eko déterminer limite des affaires ya évolution et maturité de l'homme noir c'est que Kimbangu a recommandé biso et sengeli na ba kondi ya Congo to pe Afrique to récupérer ba siège union sous ko ezalo kwa ba liese lo kwa ngomba mangengenge to moni ba sango ba kekuna na canal ya Cardinal Echauna Malula ba ke vansa magie moko ya ko bloquer bénédiction na biso nzoka ngomba mangenge abimisaka milinga moko ba benga en pollution naturelle ya mutu ke na kopesa biso ba couche ya ba couleur spatiale plus ou moins 1000 milliards couleurs héroïques o bo benga ba blessé lozota likolo zolula mapatana kitoko donc ngomba mangenge ndemtu a produira makambo wana. Et bah on va que sur vendre kuna ba bloquer ma camion sur ba 19 croix puisque biso to mataka kuna première fois to buka yi ba kwa na bango ba soda ba ya ki ba beta masasi to confirmer ki elembo ki mbanga loba yi que so bo simbika kwa na bango bo buka ngeza logo abochiter Babylone la grande c'est que to kwesa ki bango déjà na minute so to zo kende ratissage pour na to sikola mboka c'est que pour to sikola mboka il faut to matangomba ya mangengenge to sambela kuna lo sambo moko ya ouverture oyo et que c'est la biso relation bonde qu'on a biso na bakoko na biso soto zali ngote rien ne marchera mboke vous a toujours bloqué et c'est na biso to kende na auto zo benga lokola liesse il y a indépendance et de colonisation et ça na boulevard du 36 juin pembeni ya ambassade ya Belgique kuna ezali sika obiso nyonso mboka mombato kokula pour ces autres ke kuna biso nyonso to kuli elingo ba to bomi ba loge nyonso oyo ba konzi to pe batu ndenge na ndenge bazo tambola na kati ya mboka na biso c'est que batu bazo ke kozwa ba magie na occidentaux bazo ko loka peuple na bango puisque ba esprit o bango bazo collaborer na bango baza recommandation ya makila yango mwa ba guerre zo makuna ba makila zo tanga nyonso so biso to kota na puissance divine ya ko bloquer maele nyonso wana mabe puisque to za la poser ya batu puisque na kati ya bato ande ba la continuité des programmes c'est que tu es na makambo ebele tu es na ba prière o eza na ba puissance ya kozongisa ba revenu ya makambo nyonso to perdaki tu es na ba prière ya ko invoquer l'esprit ya bato na biso nyonso bazo kufa pour to récupérer ba revenu to ba connaissance ko ba kenda na mo quand on dit que nzamba ba ko na biso apesi biso mabomba ni ebele mais na kati ya article ya règlement de compte numéro 0016 tolobi ke ezali règlement de compte oyo kolakisa biso polele ete biloko nyonso oyo bamindele bayibaki na colonisation pe na esclavagisme bakofuta biso dommage avec intérêt pe bakotravailler mpona kofuta dette du monde pendant 99 ans soki baboyi bakozwa bambargo bakomona mpenza ke Côte d'Ivoire akangi porte bozwa esu kakao te Congo akangi porte bozwa su uranium te Bena akangi porte bozwa eloko moko te puisque tant bakoko basanganaki na bolingo ya kobati mboka wana tobenga Congo bazalaka na bomoko pe bazalaka mitema minene ya koyamba tous les peuples du monde nde tolobai ke forêt équatoriale nde mto akopesa biso makambo nyonso ya kolesa mokili mais po to décoloniser mboka na biso esengeli toyeba basekra banzembo puisque so toyebi basekra banzembo ekopesa biso to kota na bozindo ya contact planétaire ya milimo na biso puisque milimo nyonso ba pasteur ba hotel lelo eza na contact na biso te eza milimo ya ba étranger o ngala frère Patrice ozoyembela ba israélien nzembo wana ozoyembela eza nzambe te po nzamba lo ba yite ke yo oza congolais oyembela ka israélien ke yo bana David surtout yo yembela bana David o kanisa ke ozoyembela nzambe nzoka biso to yesko yo na banzembu ya koyembela nzambe ya bakoko na biso c'est que na kata banzembu to lobeke to na banzembu ya louange to na banzembu ya glorification pe to na banzembu ya purification na invocation mais na kata banzembu wanyo zo za banzembu mso zo travailler dans tous les quatre données mais za banzembu mso za purification atike ka purification mso za invocation atike ka invocation mais za banzembu mso za invocation na purification za louange azali na otobenga lokwa glorification azali pona osembola makambo nyonso to koloba ete tina ya banzembu na kati na biso bato nzembu ezali kopesa lokumu na baye oyo babandaki elongo na nzakomba ezali kotombola lokumu ya kombo na nzambe ya bakoko na biso kasi na bosolo ya bomoto oyo ngana tozali nzembu ezali ko tozobenga lokwa message
C'est que soto yebi banze mon abiso ya glorification, ya purification, ya invocation, ya louange. Ndito kobiki sabo mo inabiso. Pamba tenzamba chebo mo inabiso na tango mulai. Soki to miyebi ndito komi pe ba messier. Le quoi tous les peuples. Mais le quoi to miyebi na nteto ozela yezwa yazwa biso mi mabiso na lola. Bazabolo bazo seka biso. Quand on dit que tu fais la mato, il peut te faire la mise, puisque vouloir ou pas te faire la mise, peut te faire la mato, il faut pas chez Zoya, ils sont obligés, les Congolais, les Africains, parce qu'on a la responsabilité à Bomengona. Au sein de la programme. Voilà les gens qui m'ont dit que Zoya, bande ko na lo ba makambo ya soki yo na to kutana na Yesu yebisaka déjà que bakoko ba yeko beto fimbwa kekele. Soka yepan o Yesu Zoya lelo to kangai. Biso doza déjà prêt. Na makamnyos tu poya oyo ça enlèvement ok enlèvement c'est crime contre l'humanité ya biso siko nza combattre ndi biso to ya ko établir ba loi sika to la que ba ko na biso bazaki ba religieuté ba yeba ki miracle te puisque le mot miracle est outil na trou cosmique wana to lobi ezali libulu ya magie et bomba ka diable wana to lobaki o avandi na Kosovo na Yougoslavie. Azana 7 tout combo na rara bitanine ala Léviathan monstre de la Bible. Ya on peut expliquer ba tout polele ba ye ba été na 1884 tozali na auto zoko benga lokola pasteur moko abota mangi na kati église protestant aza américain combo na ye pasteur Charles Taze Russell asa la société na ye ya Bible a multiplier exemplaires bibliques pour ba distribuer na mokili. Na 1884 à cette société babengi Wattower and Society Trading de Biblos. Yemo mo continent comme on a Charles Taze Russell. Tant ya Koufi successeur na babengi Monsieur Ritner Ford, aza toujours américain, aye ojwa société wana oyo collaborateur na tikela qui ya sali siko société ya publicité Bible. C'est que jusqu'au a multiplié l'exemplaire biblique plus ou moins à 50 dialectes ya ba langue américaine. Pe asali 3500 exemplaires ya ba Bible. Abandi ko panza yango pe a proclamer que royaume ya Nzambe ekozala na royaume de Jéhovah. Pe basali ya royaume wana ba kobenga bango ba témoin de Jéhovah. Ba ye na mona Congo kuna ba baptiser mon Équateur na kombo ya Kitawala. Alors donc nous sommes témoin de Jéhovah que vous se préparer tous les puisque Nzambe comme ne Jéhovah te. Jéhovah to le baga azali diable munene na vanda na ngomba mo na Suisse. Ba bengi yango Mont Blanc. Avant dans le 9e rayon violet. C'est que biso te ko longa ba komo ba Seigneur, ba komo ba Elohim, e ko servir biso te ndeko, e ba ndopesa biso malheur. Po boyebi ba définition ba kombo wana te. Bozo zambe ba zabolo. Bozo zambe ba to ba mela kama kila. Ya mwe pesi biso ba komole ki zonzon to komeka toli ya nzoto ya mokonzi to mela makila na esondoka ba commission ndo qui sans le savoir. Moye ba valeur or ezate, moye ba valeur a diamant ezate, moye ba cuivre ezate, yo c'est la kaka Magam Kibudi. Ce que tu dis que 2018, avec la vision de la transformation, tu as présenté tableau périodique, il y a toutes les matières du Congo. N'a pas capacité atomique, pour te l'accès sur grandeur, parce que tu as dit que tu en 2018, est-ce que tu as bloqué le marché mondial, tu as bloqué la communauté internationale, il y a des Européens à fonctionner les sociétés. Puisque tu as dit que Batouana, il y a un cannabis, Bachaki Baboké, c'est un peu Kabola qui est cannabis, l'église catholique a eu un cannabis à Tongi Bekol, n'a pas d'hôpital. Alors, il faut que tu aies un bon. Est-ce que tu as dit que Mbongo, depuis la première église catholique à Samara, en 1506, à l'époque, il y a 217e pape, il y a Rome, Babengi Léon X, est-ce que tu as un bilan? C'est que tu as un bilan dans l'église catholique, pour que tu aies un premier désordre à détruire. Le poisson Moindo. Nasima tolandi ba pasteur c'est que to lia to kanga catholique to kangi protestant to kangi islam pour ba mande matière désordre ba yebi nzambe te ba osala ba esprit diabolique yango bazo ko détruire biso tangu nyonso c'est que na makambo nyonso biso to lo batolobi ke to zo formula siko ba secret ya ba puissance to kabola ki da mabanga ezo tambola mabanga euti mangenge biso to zo panza ngo déjà et ke na ba Canada et ke na ba Suisse et que dans la France, et que dans les États-Unis, et que dans la haute de la Russie, ou dans Moscou, et ça, c'est quoi? Ils ont le monde entier et détruire les rayons maléfiques. Ils ont surchargé Bisso.
oyo ezokoboma biso mbala kata. Donc tozolibéraliser sikoyo mobimba ya bomoto na biso mpona totikala libre puisque mutu sokozali tranquille te na mutu mokomo te oyebele oni kosala. C'est ndenge mutu atia biso na distraction wana. Tozala su na eloko te toswanelaka ba musique, toswanelaka ba foot. Or etant Real Madrid rabeta mbongo ezokepa na bango. Mais yo nanu okoti na sélection mondiale te. Puisque mutasala ki bale liboso to lobaki komo na ekoko ndembo. Apa ba ndele ba yiba yango ba memango na Liverpool kuna na Angleterre. C'est que bakuta ki koko ndembo asala ki bale to tubi yango tonge to bokata to katya mbele to bokata basala yango na nzete kola nzete wa benga ndembo. Monsieur Veillé a récupéré koko ndembo a eu licence pas koko ndembo a quel lo azosala ba caoutchouc a osa ba chambre hier ya bepese na mikie a osa ba pine cobra ba pine ndenge na ndenge me bepese na mikie mais yo mukolo caoutchouc so ozui contrôle la caoutchouc no okosa pine et ça la santé to bokate okosa chambre hier et ça la 1000 to bokate pour yo na matière belé mais ba osa la ba petite épaisseur pour bazana ngote faut pas ça la ngoso ba petite épaisseur pour écoma commerce. Quand on dit que dans le premier siècle, la première année, les banques ont eu Katia Sanza et Kitagi, les Kolangoma, Mangenge, Babenge, une grosse pierre hypothétique aimantée. Les banques ont eu la force, et on peut s'abisso, toi grandir, capacité à monter un abisso, puisque sur les autres, on dit que Bakoro Bazari Maël était au Kosi. Pour que tu aies exemple, tu dis que le verbe être dans Kikongo, ils allaient Moukeli. Na passé composé ça na fitir simple ça mon comme surtout ça uniquement ba verbe ya kimbala ya swahili ya kitete la po to yeko bomba ba enseignement nyoso be kopeni ba yela ki biso to remplacer ce ko o to benga lokwa ba enseignement na biso mais surtout tali koko lemba azala ki na caboche intellectuelle de l'homme noir communique ya lemba o bomona ka ba benga koko lemba azala ki mutu mais azala ki na capacité intellectuelle de l'homme noir puisque azala ki na nzungu moko boye yango na ndé mutu. Et bon, moi, il est comme télévision. C'est que nous avons un mélange de matière, mais dans l'état brut, puisqu'à l'époque, nous avons un diodité, mais sur la sanité mercure, na élément boye, na oyo boye, et je peux ça capture, je peux ça, autour de la vision. Banzungu wana mususu yango lelo to mona banganga ba osela na partie négatif. Mais ba tu la science lelo ba bongo lengo comme télévision. C'est que tu vois ce qu'on a ba source makambo puisque kokonga ba na 5 na 1570 azaki premier batteur mondial mobeti mbunda so azobeta mbunda na komina ngaba wana ezo kana ti na maluku. Lelo mutu mundu na exploiter mbunda na ete mbunde comme kana église betela ka Yesu azali ko ya bakolo ezala nzela kolo Yesu akomina nute bandimi basi balembi bolembi na te film mbunde zo ko lomo na bino bolembu wana. Poto kota siko na misala ya bilanga to transformer bo moina biso to la sake Yesu aboyate ezali freinage à mémoire ezali grimace ya politique ya ba religion diplomatique to bengi ba catholique ba protestant ba islam ba oto benga ba maikari ba bouddhisme ba tuwana nyonso puisque so to lobela makambo etali Bouddha eza komba mutu te Bouddha ezali mutu mwa boye ko lakisa bango ndeni ba olongwa na passe ne ba benga ki Bouddha donc Bouddha la ki si lumière mutu ayeli bino lumière ne biso to benga ki mbangu mvuluzi ne to yemba nze mumoke papa wa Roma me yufula kabeto yo na nzamba banzenza sambuna iki ndombe menyo kwa makaka papa na Roma me yufula kabeto yo kimbangu kele nani awa na Afrika kimbangu kele mvuluzi abandombe kimbangu kele nani mvuluzi kimbangu ke ya toto avimba elelele mvuluzi kimbangu kele nani o ba mama bakotu na kimbangu kele nani sege imbangu azali mvuluzi foto ndimela yango poto tobika soto ndimela yango te mutu asali makambo mutu mususu puisque na 1934 mvuluzi kimbangu akomaki na prison lo wakuna na Kisangani alakisaki démonstration koleka Yesu. C'est que dans l'eau, qui manque à tellement de couleurs maille. À côté de l'eau, on a gâté à maille, bimisi savon mon nene. Aniki savon a foulé, on savon, c'est pour moi, il faut le fouler. Est-ce que vous l'habitant, nous aussi la locola, faut le fouler, savon ici, la couleur et balle. Nasima foulou, avant de chocolat maille, à terme, le maille, mais à zo chocolat. Assis sur le côté de l'eau, on a maille, bimisi, sur les mains. À Pangousi maille, Nasima Pangousa maille, à côté sur le bord, on a maille, bimisi, et lamba. Et la main est en pour mon accueil en a photo. Puisque en 1921, la prison Banzamou a gagné la barre.
Dans le mois de 1921, le 3 octobre, la condamnation, il y a juge aussi, le capitaine Tiz, jusqu'à Kobimana, le 3 11 1921, jusqu'à le 6 11 1921, tant on bâtit na croix, il y a 3 mètres, il y a bois noir, à Sekui, à Bimi, na Matadimayo, na Matadimayo, à l'année, à Kangaï, na Lutendele, mais à Nemé, à Tuna, na Lubois. C'est que tout ça, lieu Saint-Bélé, un voulu, ce qui m'a dit, aussi, na Toba, Koma, pour te bêta, balosambo, ya ko renouveler. Ba parcours, puisque atika iba makambo, teke pour l'église qui m'a dit, so, ba bisika nyosu, au bomba, comme son le roi, ba site touristique. Toyo ko boto lo bisika la nyosu. Ça veut dire que nous biso to na ngoto ye ko longola bandimi tout baza kuna na kata église qui m'a dit, puisque bazali peuple, mais peuple moko oyo boche ba na confusion. Ba la ndako mo kimbangu menzoka ezali sous la politique. Ça veut dire mboka wana ezali na ekiri ya ba papa oyo ba loki biso. Est-ce que poto bika il faut to bimisa bango na poasa pona to effacer mémoire wana ya diabolisation. Parce que bakimbangi ça zo bazo sa ke bate faut ba luka ba pourquoi bemba papa jangena ba bamba ki o mabanga tamu yaki na Kinshasa. Donc on la tsaka tambola ki mabe. Mais so bino bozo linga bo couvrir ango. Boza ba tripotage. Bambute belé na domo na Kinshasa kuna. Boze belé ba papa toli bazali, ba papa nkusu bazali. Tozali loba monko, totika tatonima. Même chose à Kinshasa, au tsala makambo yo na auto zo benga loba cotérité. Que lemso kendaka na église kimbangiste bosola kana bango ozoka soni pona ngoyebisa bango ke baza bana kimbangu te. Pozo bazali bana kimbangu balinga bate ya makambo nyonso kimbangu asalaki. Mais sur les lots génération ezoye ba kimbangu te c'est que ezali erreur. Il y a église kimbangiste puisque babungisa qui est donc aza perdu. Le roi a perdu, biso de autoriser jamais peuple na biso ala na bato bazali perdu po bato baza perdu bando yi baka peuple mbongo. Nzoka biso to binzambe na biso to kabela ga mbongo te. Nzambe ba kabela mbongo ala nzamba mobola. Pour même la Bible ba dit or et argent appartiennent pas na ye. Ce qu'on dit or et argent appartient pas na ye, c'est pas l'argent des monnaies. C'est argent et matière première. Or pèse en matière première. C'est une amazon pour sa mbongo te mais après ça nous étions naé aïbaye que na kata nzete naé osa triplex osa papier. Soso yo komi kabela nzambe na yo te to kanga système on a tout donc ba tout ba cha mabonza film wa kekele pe mbongo wala nyosu ba présenter li bona mesa poto yeba bosa ngoni. Bo film si mabumu na bino be bobik si peuple. Po peuple za posa ya lobiko. Peuple za posa ya batu o ba boya sikoyo ba bongela vie. Alia kanaye nzela na ezala kitoko azoka biloko ne ezo ta province ndakala mbinzo eye Kinshasa azo vivre mais so bozo sala yango te c'est veut dire ba coopérative nyonso bozo sala to esiko to boma yango to changer transformation en politique ya l'homme noir to tchapa mibeko to la tsasiko ke biloko kongo ko masuna lo engete so ke biloko ba PD bozo ka ba mindele soni biso de obeta bino film bobolo ngwa ba PD tofanda ya siko mibeko ya bomoko bana Kongo nazolo ba makambo ke makambo tout o ezo sala malelo elo ngo e marché te solution suke ezali ngana yo o ba bengi diaspora to sangana to ba dia ke diaspora bazali bana bilaka o bazo luka ba se retrouver maintenant ba se retrouver te bazana na kati ya recherche to bazana na chemin bazo luka ba banda komiyeba maintenant ba miyebi te mais to ba komiyeba nde ekovandi sa stabilité ya communauté internationale de l'homme noir pour la nini poto kanga siko na ba konzi ko ba bandi na mboka to sambisa bango to yeba siko ke yo dali o to zo benga lo gouverneur la ville ya Kinshasa to yena maile to bike ville mobimba chaque fois izaka na ba poubelle to poma kombo Kinshasa to tyango kombo mbanza Kongo poubelle sila poto baike poubelle wana ezali poubelle moko diabolique et utaki na Inde papa Mobutu na papa Luambo mutu bakenda ko zwa ngo ba yekila biso kombo ya Kinshasa kombo Kinshasa to bakeza kombo des démons indiens ba yekila ngo ba bengi Kinaras na Ratchasa yango ndem de composer kombo ya Kinshasa to bakeza biloko ebele o ba chinois na ba indien bazolesa biso na ba magasin kuna na Kinshasa biloko musu bazo multiplier ngo magiquement bolanda ba remorque to ba conteneur ko ya kate po biloko wana ezaka chaque fois plein. C'est que tu détectes que dans le magasin chinois, par exemple, beaucoup de minene babenga bango ba ganesha. C'est beaucoup wana bazali ba tu bazaba esprit. Na butu ba mwana mutu ba multiplier ba biloko o bazole sabiso na kata ba magasin. C'est que mon kilo e ko ninga na partir 2018 to ba ko découvrir ce que biloko belé tozole za mabe mutu na mutu siko ko na confiance ya ye moko.
Madame tout quoi comme la confiance il y a bio naturel et anza komba c'est que biloko nyonso eza prohibé et kozala détruite per réalité et kozonga la biso na kati ya bosemo oyo vive voix des prophètes noirs et lobaki donc pour mokolo lelo to pesi mbote na mokili mobimba to lobiki toza misale belé to na 444 000 livres to lito banda siko ko publier ba bouquet pona to banda ko distribuer na bandako l'homme noir a ba calendrier na ye a ba signe horoscope na ye nde to lobeki ba bindele ba lakisa biso les 12 signes zodiaques mais biso to lobeki za 12 te ezali 23 signes o ezali reliés na 23 tables d'alliance. Il y a un esprit planétaire de l'homme noir. Donc, tu as publié, na fête à Congo, tu as 517e anniversaire. Tu as dit que Maman Kokonzinga, Azali, la reine de tous les reines, donc Azali, esprit n'a sur la planète Vénus. Bamine la planète Vénus, nous avons une sirène, Mami Wata. Donc, dans le monde, les lieux batu oyo, invoca Mami Wata, Bayaka, Bakutena, Bonanda, Basali, Bamakam, Obazana, Watikelio, bac magique, Tatikelio porte-monnaie magique. C'est que Bato Bakutana, Mami Wata, Bazaka, le principe, le caractère, Ndakuoya, Yambela Mami Wata, porte aux alatés, à côté de la fenêtre. Et ça, la couleur oyo représentée, puisque Baroya mi bali. Et ça, 20 oyo tient à table. Pour na ba ya to mo baroya na lumière mais lumière wana ozala ya nzambe te et ozala lumière moko o ezali collé na puissance antécédent c'est que biso ko to na lumière des étoiles ya wana des lumière nzambe parce que lumière des étoiles e fongola biso misu poto voyager tina ba monde o ba mort ba kendaka poto zo siko makambo eza kuna to bimisa na mokili o tozali to transformer mokili ya to bege biso tozana Koko Mangongele, akufa to boaka ete. To kundie na site na biso babengi deuxième site de messages. Pour ani poto ebi ke à la longue to kosa misala puisque so boke na Vatican bo mona banda premier papa kufa comme Saint-Pierre, papa pignon su bayaka bakenda kuna na batombo wana pour invoquer l'esprit wana pour pesa bango continuité. Mais ba c'est le monde négativement. Mais ngal siko na yo ba pesi biso puissance wana pour to kota kapela batombo. Tu invoques l'esprit na biso o bazo kende. Oh Laurent Désiré Kabila kufa ki toke na tombe na to invoquer esprit ne to zui makanisi o yaza nango o atikala ki na o malike ba bominzo to biso to fonctionnaire au service national to tie makamnyo sur ko na mesa. Donc to lobi ke to yesu ko na un monde nouveau Congo sika pour na to po makambo ba pasteur to po makambo ba église to sala bilanga munene e bi misela peuple vie sociale to lo ma peuple na biso na nzala pe to lo ma peuple na biso nakata ko telenga do to pesi mbote bozela lokito 2018 ke obimisation makambo ebele pona mokilo ebongwana to banda ko sepela na bolam oyo nzambe apesa ki biso donc to pesi mbote mokili mobimba nzambe ko na biso aza na biso pe mapamboli na e la ta tout étendue de la terre to pesi mbote na ye moko ya comme hein ya comme donc sango kaka nakata Rabat nakata Maroc ye moko Vanel de Vandoch sans oublier Soda Cédric. Moi, na Maroc, bambota trop, toi, va te belé, mais tu vas te combat, va te nier souté, mon kili mobimba, nzamba ko na biso, asanta biso na bon quoi le Congo, le bon moi seko, o e pesa kimbongwana, il y a 1717 kuna na matadi mayo pour na zone service revenu du commandement, o e ko bimisa biso mabomba ni ya Ancien Testament de l'homme noir. Bye bye. Nzamba ko na biso, nzamba ko ntule ndamba nzavele la azana biso nyonso. Omoni ndenge tolobela vie zobeta bino fimbu fimbu akekele zo beta ma danger tolobela vie